ya sika eye Noël Noble TV. Noël Noble TV. Makamwa sika, bagaga sika, bafima sika, koseka ayogo, saone. Noël Meuble TV. Noël Meuble TV. Ne bon moi mission bozo succès. Hey Meuble TV, mais Meuble TV. Saone. So saone. Au moins on a bimelo live. On a bimelo. Tout compte. Là, balobi ya lelo esika 2022 mamba sika. Balobi chaîne eza moko. Hein? Noël Meuble TV. Maître du temple, mais Noël Meuble TV, vous s'abonnez massivement. Tout le monde va star na bino mboka bokomona mamba bien be mission ba gag. Vous s'abonnez massivement dans Noël Meuble TV. Noël Meuble TV. Noël Meuble TV. Vous s'abonnez massivement, c'est facile comme bonjour. Si vous côté au monde ba chap na wana s'abonner, vous cliquez quand on a tap direct aux la page. Vous s'abonner massivement dans Noël Meuble TV. Noël Meuble TV. Noël Meuble TV. Moto Saranati. Batunyo so bolinga décor ilo. Vous s'abonner. Manière yo laksanga ki bolinganga. Ça, eza ko s'abonner na Noël Meuble TV. Pesa ku s'abonner yango na Noël Meuble TV. Na Noël Meuble TV, tout la bagage, émotion, ba série télévisée, ba chronique musicale, chronique politique, chronique sportive, chroniqueuse. Awa na Noël Meuble TV. Awa bagage d'émission makamwa kitoko na Noël Meuble TV. Kitoko. Noël Meuble TV. Donc deux fois mon peut pas sikeye. Donc tout les artistes pour mon maman n'est pas Noël Meuble TV. Ngakutuko avant que ne se soulager na quelque no balandia Noël Meuble TV. Vraiment à bozo landanga ils ont bien passer je te l'ai pété beau s'abonner d'abord massivement. Beau liker, beau cliquer, beau quota. Na même bino te l'ai pété 2022. Ndeko nangai yeba yango na zo banda boy. O mato kita to na mukilo to senga te bakute bisoko bacha bisoko cha. Nani robeta tolo yende kolo mukili pa pesa baninga faut trouver raison. Pourquoi mukile za mboka moko mutu na mutu achama selonza medenga cha mais to kuta bikila batu musuba imposa to la nanzela comme si baronde ba kana nza menzela moko pa cha loi. Ana loba wa pesa nga matoi. Fi eza bagarre moko esila raté soko zonti mutu na sama belete. Dekonanga calcul ya vie ba betela OPT mutu mususu ba ko expliquer vie mais e kosimba te soki moko kuta na conséquence te a pena ngomonia ko koma mutu na vie n'est pas dit que soko tanga kitende ko rupe vie ko tanga eza moyen o ba bongisa pona mutu to za na facilité e ba mukili pe yango ndeza na banzele pe saka lipa avant mais ko tanga pete n'est pas dit que sangi tina na miso bato soko yebi ko yebela oyo za o découvrir ngo e ko pesa lipa po zu kimia na vie 2022 mwana mwasi yokanga bien kobala eza ndengo kanisaka te libala eza kitoko na propre na bilamba te libala eza d'abord comportement yokanga bien okoki kobala ministre okobala voyou mobali nyonso aza na bakritère ya mobali soki teme na bandi nano fana loba pourquoi miseleke te ya basi balandaka mibali te kaka mibali balandaka basi pourquoi basosa basi balandaka mibali te kaka mibali balandaka basi pourquoi nyama lokola ba lion ya basi soki bakangi nyama mobala ye batiki kolia ba pesi privilège akangela bango mapangu wapi yokanga très bien on a l'obéza soumission ya makamundenge za hiérarchie soki oyebi ko respecter mobilité ato tanga koleka ye ato kuti mobali na famille pauvre soko lingaki ye kota na se ya bokonzi na ye n'est pas dit que amonela yo yo zana droit ya koloba oyo lingia yo kame mingi yo kaka mobali ata otanga koleka mobali maloba nende zaka na kilo koleka ya mwasi zalaka na soumission ya kobomba ba focha mobali libosa bandeko na yo to bato sino te ata bobotane bana na sako sambwisa ye wana akope kosima nzela ake neti babiso yango nazo pesa ba piste clé mobali pe soko zana mwasi salaka tu avec sengwa libande tout ayo sepeli saka mwasi na bana. Comment yo kozwa mbongo zo sepela o langwa o pesa mbongo moka bibamba pa lamba na moto ozwa na sola kwiti ba réclamation ebele
to mwana makambo mwana na yo propre azoke na couper na classe lokola toboka lipapa mwana azotia fille de fer mais yo tata na yo za biloko wana tu eza ba signe mabe na vie yokanga mobali faut se pelisaka mama à partir ya banefiske ata bayebi ki osalaka te mokolo kope robete esimbi yaka nango tikaka mpe excédent kolingaka to contrôlera mwasi mingimingi soko osimisa ye bambongo moke ekreaka badega ezongisaka na makanisi ebele atuna soko obala ye to te mpe kotisa banostalgie apiaka barapport na bakamarade ti okoma mpo bamama balembisi ye motema akimi yo soki mpo oza piaka makasi kogangelaka mwasi mingi to kotya libala lokola asingelingi ekatana oyo azoyokanga nazopesa bapiste clé 2022 contrôle kote omonaki pante esimbaki te échanger soko oyebi kobatela makambo ya lelo te yoka naloba noni mpo comprendre yoka omoni 2022 eza kwa 2021 2020 soko oyebi kopesa yo moko sérieux kotosa yo te mpo bimisela oyo okozala na eloko te na vie nangi naloba nini 1 nga nayebi ke 2021 manka natamboye na bakompani bazonyokolanga mingi na salaire ya mokie na place komitika nasaka misala ti babetelanga maboko naza courage mais na basalaire moko mame nakoya kokufa ava likola misala pasi bakosiki balenga na famille or soki naza na appui na vie te moto akokabelanga aza te nakomipesa valeur na nga moko na mote na katelinga moko ndelo 6 mois namipesi na kompani batyolanga me nazwa mbongo nasala ekonzo ntango nakozwa mbongo ekomi $20 50 30 comme ça nalongwe na mosala konyokama wana namipesi autonome namipesi structure ya kotisa nga moko na schéma ou bien nalanda baninga na nzela ya mai ou bien nasala boutique moko ya bapapier mouchoir na bakabine nafungola to nakoma kosala nde baninga bakendaka zandu apeye elamba akei na tayere abongisi atya yango repassage mpo akende oteka mpona na fiske ou bien nakei na bazandu bagambela nasombi batombola bakeche nakei na bongisi natambusi natekela bato na quartier bénéfice naoloba no bapiste clé yokanga naoloba kongo kobongeza so na makambo minene te à part mataba politique kobonge komika na bacoup de main mike bozomona pamba yango ezobomba kongo etelema soko lingo tia teme na koyebisa yo koma tozolela misala eza te mekeye na babar na pokwa tous les bars ezaka plein koma bato batekisaka masanga na bakompani ya masanga balobaka te kongo eza na pasi te mpo bakiva masanga chaque jour ezosila banani bamela yango bautaka braza na angola bato awa yokanga très bien mboka oyo toza kotiaka makambo ya négatif na mutu te malgré tout toana peya manka omona vi na raisonner okoya bata libanda te okosila matama fa mais soko okoti kasho raisonner lokoya bato ya kasho okokonda te tala chaque catégorie ya vie endimaka nga ememaka nga toke malembe namonaki nde moko azoesanga pasa amoni mboka oyo namoni tokodaye kaka yo nde okodaye ngai te pourkoi alobi boye ngai conjoncture tu esimbaka na nga nabima caméléon na Congo nabima sim ya telefone ya basimi nyonso standard nga ata nake kope bimisi 500 francs nakozonga na maîtrise nakodefa pa mutu te na 500 francs nakosala tu nalalela yango ekomisa nga ntongo na bandela journée ondire mwana botamisi sika nga nakokende kope bimisi 1000 francs nakowela kozonga na tala nakoloba no clair yango moninga nakotaka tous les catégories ya malewa nazwi mbongo nalia ya bien nazwi mbongo te nakia basani ya kopala soki mpe nazwi te nakia oyo azandu ya na wenze moko nayebi na matete batekaka bakwanga mombanda bakata yango na singa suki soki oza na 500 mbolongo ya 200 ya kokalinga batya mwa fufu ya poussière mpo epusa krocho bien naoyebisa yo soki nabeti yango nameli mai na nga pan malembe ti ndako nalali nafandi nye naopesa bapiste clé yango moninga nalinga kotambola na mutu azalaka baplainte te bato na bakufaka noki na vie fo ozalaka esimbi te tanke nazanga nde kolonga oyo elekaki lobi na kobeta lisolo te soki ya pasi ye te yanga soki ya bozwi yango mpe te yanga po kobonga na kozanga nyonso eza mateya bandanga bien nini ekotinda nga namema vi na spectacle na lero mpe ekomi na kaka nga natambola lokola mutu akoka naboyi bafeti wana nabeti makope nazwi $20 fo mona na ntongo ndenge azolamuka lokola mpa na lopango bafille baza ebele mpo bayoka ye muta mbongo nani aza wana yebisa mama kuku asalela nga omelete yo omelete nga some nameli omelete loba na change pays mpo na congo oyo ezali makambo mibale na kosalaka te omelete oti batya miliki
nakosala yango jamais tina kolongwa mboka oyo naoloba na bino polele soko kabeningali nzanza miliki na kondima merci so na baluki pembeni nasali boutique ya mutu moko nazali na boutique nateki metikali miliki moko nazo solde mpo na changer na nga ka boutique ese kwei nzoka nde naoteka naoyebisa yo nga boni kosaka na budget boye oyebikeli nzanza miliki eza kwa 7 ekolo ekobomba bana 3 jours mpe babengi yo papa na lokumu bakie klasi mpe na français on part yo tala soko yo kinga naoteya yo vérité ya vie yango moni longwa pembeni ya mutu alingi makambo ya minene akobomisa yo mbangu nayebisaki mwasi na nga koma lupangu tokotya balocataire boyebani mingi te me bandi kokende ofandaka na baporte na bango direct nzonzi ya famille kaka filme ya novelas na théâtre nde komisi bino associé koma biloko nga napesaka mbongo mpo tolia tokoma lobi or oyebi ke soki bokolia eza te libala ekokufa avant mais soki napesi mbongo koma toza misato olambi wiliki ya soso ekoma na ntongo botyela papa maya ti quelle trahison nga na bwike misuni elelaki na nzungu olingi libala te fo tokabwana naoloba makambo mikeya tala oyo naoloba secret ya congo okamaka te ke nakanga na mobali te me baconflit ekota partir elambeli ata napesi 50 000 sani ya fufu nange ekangamaka lokwa fufu ya mwana moke quelle trahison sani ya fufu mobali ekangamaka te sani na mofiniki fo batana lokwa bambanda fufu eleki na kakete tye bango lokwa ya difficulté nazoyebi biso bashema ato moi nazokosa nalingaka kotya fufu boye te na motema nazosepela ce qui fait renforcer encore soko yo kinga oyo na obetelo basekret ya kobomba libala mobali lokola nga koma soki nauti mosala na ye oyambaka nga likolo koma ozopesa valeur na masolo ezanga ntina lopango mpo batwanaki nga na ye ozotala nga te oza focalize nameke kotuna atalaka kuna nga mwasi ya boye deja mitife kolongwa na libala bando ya ndamu nabombaka te nalobaka polele nga ata nazangi mbongo honneur na nga kobusha yango te tika nga na mire lokwa mibala miseleke te apia mbongo akolia to te basi babangaka yeka makasi ndingi bala miseleke te kompane nga nalibiso nauti mosala yambanga lokwa nauti voyage ya mosika tokutani lelo bima na balabala yaka tokutana na 4 ya frontière bavoisin amonaki azoyamba papa soko lingi osimba saki na boyi seki pesa eloko ya malonga okozwango nde ndenge nini yoka shema baluka na nsima na nga sa lokola asimbanga na lipeko ndire masa na yo ntango nakoleka moke kosa kotelemisi makamwanga oyo nini na mokongo kosa kopepula olalelaki nini na mire watango osalika premiere atiatiango loboka bando olemba ntango opusa 4 pas telemisanga siko obela mama makoko etala papa yeyo opresente kaka dans le vide honorenga nazala mutapusu nazala kwado nazala na ntango honorenga opesi nga ouverture motema saki olukaki yango aussi simba naoyebi so bapise clé okokamaka tosali 4 pas so otuni kaka boni koto nakorépondre wana nous tona baka mama abina $50 je dis yango yo pe pesa e est-ce que otuni nga entretien na bimisi nga mbongo rapide naopesa bapise clé ya koluka umea na libala bino bafaux rapport ndenge na uti oyebi te kokuta na yo orotu nango uti wapa ndo betelanga ba rapport ya bitumba lopango tofanda lokwa ma lopango basonaki na ndoindo bando betelanga tala déjà baka yo ndenge mbongo na kopesa lobi ya fufu il faut ba benga no na wenzo luka mwana achangeaka mbongo na balabala kwa baka naza na dola francangana tato changer o changer na ye na yebisa yo tala omoni mobali na aloba makama mike mama na nga o 2022 kitalatala te moto kobalisa yo moto alingi yo nde akopesa valeur soko ke na libala yo kaka ye mingi landanga bien moto lokola nga ata na mibapa ya 100 kobimisa nanga nyonso te na mibapa eza livraison ya trahison ata na kosika yango chéri zo bulu moko na musuni bomba po bango nde baye wana baza na dego bale première go bakosongela dego nga go unique na kosuka wapi na opesa bapiste et puis l'air nga na yaka na pokwa na lingaka te so na komi na mono so pesa bana affection koleka nga libala ne ko ke congé na lo bano polele nga nde kolo yo tango ti 16h yo na bana bozalaki te
nga na ye so bana priorité papa ke bana mwana o soki yo zo ya kanga mama na liputa na miyo esila kate pa mama mbanda ye wana to tindo ko congé na lo bano polele mama na lo ba clair au moni vie eza simple ko sango kakate tika ko pesa ba rapport ya mabe négatif pa ba mama na bino nzala ya libale eza pona mukolo moko mibale koma tango lesa ka obi obetaka masolo na ete mabe na bino mobile asila valeur na fete ba famille ya mwasi abima pamba oko remarquer ba fani baningi ba fana ba kicha bien kiti ba ko pesa yo ya bleu lokola couleur pembe ba kanga ngo fi de faire André ba sala opération ba ko tuno te moko talika kicho puisa ngo pembe na 1000 po cha mukongo sino to ko kwe ya faux beau frère na yebi so ba vérité oko ba ko za faux beau frère so ke na famille ya mwasi ato bengi baleki ya mwasi ba ka pas ça to ze papa ko tu fais aussi là faux beau frère vrai beau frère atape mbongo taza pia kesho ba onoroke na mwasi obunga te que de fait ta famille mwasi ba ndo pese ba mboto ndio ministre ba ba député ba ça deux filets et yone papa koko ngam na zaka na bumbu yo eta nani yaka te yaka papa nani ye ngazaka na matete ozo mwana comme le roi ministre ozo tala ba député na kosi na pese système de jeu on a loba na facilité maman ko tala ka pia ka papa te soko lingi mobile na vérité lingi yo tala na venir et bimisaka makamba bien soki mabale bata makapona bomengo na alliance nde mabala to alliance ne bomengo umela libale za ndongo linga na papa pesa respect moi si ata bolambi te ko panza ba secret papa libanda te mobali pe yebaka ko sana moi si ça ko postuler yo comme député na quartier soko si mambongo pesa ka excédent soko lamba ka 10 000 bamba 25 000 moi si akam soko tutolamba nini ko pesa makasi te baka salaka mwa ndunda na nini na Thompson atika na bonus oko remarquer na sima ko comme 5 akokende wenze moko te fa ke na ba camarade ya ko tema na musika bango bazo ponela Wilkie yega mo pesi mbongo tamba ko songa bando lamba muke lokwa tika na bonus ko somba si secret tamba ni ba mona to uti wenze na yo meri yo moko atika li bango ndam tamba ko melo mona bando pousser la moto sabatuna bakomi baboy au moins la calamine te pas ndima solo kuta papa nenga pesinga mbongo boy vendeli ku noza susu ebele ndo momoni wana mona tango zobeta masolo bako boya koyoka te même basi na bango bazana mibala ba cravate yo mobile no muta pousse bonisa kolamba soso na secret bako banga tango yoko zongo kama bato yebi na quartier te bambota lokumu papa koko de retour yo so kama kana yebi bango te nana postile yo mama na peso ba schéma so yo kinga yango wana libala eponaka place ite boko zanga mbongo bolalaka ne toko so bozana bolinga makasi okosa kwa ne ponche omoni lelo boche vika kabino moko tala ba mama kala batanga teme babomba mabala babetele bango maboko koma bino botangi kitoko ba android ba français mais bozo zanga mabala koma so ke libala 3 mois baboyo mabala mikolo comme lokwa sapata ba chinois to moni ngo sika ko banga te mbula matanga semelo kolo ekolongwa ngalo bana bino polele yango moni vrai mobali soka longo musala face à motema monta songa ndako ake ya mama na ndako pesa ke kimya ko leka TV netinga nanga mwasi nanga fosa elanga ba biseti na ndako tango zo lamba yemba kanze momoko na zo kateme pesa nga zuwa poto baksa kuku na bide so zo comprendre na alo ba no clair na linga mwasi nanga so na ye tala na ibina kolo bate yango moni keba na bano banimbaka te keba pene ba mabo kilo mwana bina za na zemita za walete oyeli nini ndako chambre salon abenga mwasi na linga pese mwa bisi basolo mabo kilo na oza libo kapilipi na tuta pilipi na lero yo mama ko bana bino ndengambo boy boni ko chamba ninga mabana baninga na mita boy mabale komi lokwa likukuma na lo bano polele yango mwana se madame to foutre la mikolo na studio à Pamba sans rideau soko yoko tala biso na fongoli porte monika mbeto etonda lokwa ringa kachi okolalela wapi très bien na bien ça comprendre au 2022 ke bana bilela lela ko beta masolo pasi pa batuto kotalisa buso bana yo mututu na Kongo zo souffrir na viso lingo resi lukande maela ninga na kosala polipebi ebima Kolia qui ça ko sanga na mbongo te ba pesi o 20 000 ça rappelle na congélateur te 4 nzungu na moto ndira anniversaire à moi
nayebi bango na quartier alinga boboto sa affection soka la mika msi mama koko tindi sanité mama chérie pe kasité yo mbongo na pianga bonze komedi wanishe bande bokoma kota théâtre na baningo komande association ko kabana mapenga so soir na lingi mabalote ya moninga koma penda strict mona ko pesa mbongo ngombe na kenga tena senga congé na musala kitri bosalo pango na wata ndongo so lamba ko lubitre kabana tala yo libale kufa ka lerwa sakana ngayo yo moni ngombe na moto de macho bimisa ngombo monaki bisika na tambola ki ko le kabisi yo so tambola makolo ko le kabisi tala na biso ba document oza mboka moko foyeba oza kuata 2022 fosa le kenge soko sakani ba fase ba kokola yo kokufa ngamo pesi mbongo na piquer Chris batu baliaka na bojo donc c'est madame comment nga na pesi mbongo tozami sa tu sosola na tango tshela nga mev ti ozo livrenga ofuka ke bochela papa maya fufu e mbisi na ya lobby ya yango o mwana kata ko l'équipe mpe na pesi o busy sali kambo mwasi malonga ye alingi papa ya sa santé yo o tirika nga na ti moluki mbongo pe tala na iba je nyos et puis ngaso na pesi mbongo wenze 10000 modèle ko tshela nga fufu na ko ba de ato du jour fufu e feza kenda wenza 5000 nga na ebaka Thompson tala na molambi akala kolanda ngate na lamba wande omoni hao yo lamba na ebi tous les catégories wenze na bwendi na ebi ke Thompson ndenge sa folie mo eza à 2000 francs na ebi ke Thompson eza mi sa tu bateka ngo 4 na 500 et puis na ko bandenge Thompson ngata na F1 et si mbelika ya soupe na ko ba ke akendaki wenza fende ya 19h o eza wenza bitula tala na oseka pona ebi mama comment mobile personne bonga wenze okoma kota nango carte comment mobile personne bonga wenze nano okioto so bana bonga wenze osomba ka babude mungu ekokokande ndenge nini ozotonda mo en avance jamais et puis ngana commencer na otinda wenze baleka mwasi pe boningo wela kokende wenze pour bo degré naka yo na tinda bango mibale et nani accompagner pour deux personnes ko ibezaka na kaka nakosi ngatinda muta wenze moko te landa bokende yo tala na olo baba secret professionnel ngana remarquer ki moi ça zo pimelanga fufu na pesa mbonga wenze bulu moko na pesa 10000 bulu moko 20000 bulu moko ngabi onini na kata na koma kota na malewa na koma so na kende yango moni mbonga wenze kita so na pesa 6000 7000 bas 1000 francs mususu abamba ngo na kola nzete na lo bano polele cha mobile à l'aise afungola motema mobile pe yeba ko pesa mwasi kimia pala mbela malam bano batonda ka te soki mbongo esate mikolango bandaka bango na nguba po baza na posa mai batika fufu oui na boy bana ngaba sambo na porte ba voisin au moins le si bana muke batonte na porte ba voisin wo est-ce que ba voisin ba ki balamba ki muke bana mande ba loko so yonga na komaka loka to leka na 5 bikolo to pesi mbonga 3 ngamo so neka musala kiki mami tutu papa boya to ke libanda to bimi nguba 100 francs 4 mbuma donc moko c'est bon nango bima le premier tinanda kumbango papa mai kopo pan kopo ma donc faut faire obela bazo kama nzale za mapete ki ekimi ay bolala so mona zola la simbi fufu loka mwasi po ba iba ete kokoyeba tala mboko so lingo kola tala na oteo na sekina yeba technique de guerre ko vivre Congo za mboka moko foyeba ndakwa koma yo sana mbonga malonga tel et puis bino basi ya français bo tshaka mibali kaka bana o bakola ka bo il faut mettre la carte dolé biso to lambi pondu sa musino zo na sombela mwana dolé o trahison ninyo nanga na mwana nene akina muninga yokanga yo moninga na koma soki mbongo ezate poto ko tshela bana bakopote o sa moto na basane panzana zoma pakata boire loka ba anu balolela bango tika moko na coin ba ko zameli poto asisa nimbi na zelo yo kasi ko sango bana makoko bana éducation makoko mwana ote ye wana schéma na opesa ba piste ya kokola na vie
libala fo mwasi na mobali basolola mama kobetelaka bana masolo pasi ya papa te bakokima ndako afan bamama loba na éducation te papa apesi mbongo mokioka est-ce que papa bina tikaka mbongo mobala kabina kotiela mwana zemi mama fo bombaka papa na ebetela bino nini mobala ata 1000 francs 5000 oke wenze boza ebele sala yango chakula imbwa lamba loso na pondu nzela moko so bana batuli baka tin lelo tokolia boye po guna nga moko esengi tolia boye po bana bateke boya piaka na pesa ba shema muke papa bina tikaki mbongo au moins ntango okende classe amoni mobali moko abengi azokama comment mobali akabino aleki papa na mbongo ndo moni bazie meya na oloba clair na vie yana makamusu bakoteyo na bible makamusu eza bible te makamusu fo mokile te ya yo nzela pasi pe pesaka mayele leo l'église ka soko zo souffrir envoûtement au blocage nana kosi yo bote ya bien et puis keba période to koti bien que l'équipe makasi na bateli ba changer message ba professeur comme ya bibamba zala pierre lokwa ba biso ndengo zana blocage kangio makasi soko za esprit faible oyini mama abota yo soko za faible kangi bandeko nyonso misala mabenjo lokuta nzamba ko pambolo na 2023 mais na 2022 atiki po kemba mais église na bino babike année o esa mapamboli mais njoka pa nzamba zo checker en entraînement et puis ezana batu misusu bongaka jamais po nzambe mwasi apesa yo olingaka eka na lera piaka soko zimbongo botela ke mu comprendre bazata lebele soko za piaka expliquera mwasi banzela ko kendo ndira ko bunga soko juga mbonga pesa ya wenze mwasi tuna ko kewa boni ko lebeka tourte sina zotela kingandia malobe komia ko gangela nzamba zotala muto soko bongili ba le coup ekufi vraiment zaka piaka po bakene malamu piaka no ezali suma te changer comportement nzamba fungola banzela na ote ya bino vrai nzamba pambolaka batu nyonso kutula bato ebele bapambola makabo bapriaka te tala bato mbi basambelaka te babongaka mbango koleka bato église mingi bapriaka mpe na hypocrisie apriaka malamu me kota atambolaka ye moko asalaka buso bakoleka kuti bato basambelaka te mais so kuta na etala baverse boza tala ebele nayebi bino mboko oyo soko olingi onuna katela vi corne nyonso kosala che kaka koyokela nzoto na mawa te obimisa obebele mpe kolela neti nga naokelanga mawa te nga ata mo ebimi 5 heures so naza na cope nakoketi matete be ti zandu makolo nakokende mpo nabike na pokwa resultat koya natambolaka na nzela soko oyebi nga tchola natoka te tali yo te epuis mutu azokende na nzela soko aza na conscience ya kotala kota soki naluka mbongo amonaka su nzela mosika te nzela ekomaka mosika soki esimbi te akomi retour ekomi nde boye neti nga ata na ke mbinza ata na ke malweka référence naka échangeur so namoni ka monument nzela ndako ya yango kata mata tina kokoma yo so lia de habitabe ya pusu yo na 300 francs na uta kope simbi te na matabisi nga birien na welo ken yo ngama na talaka muta oya na limité na 15e mairie mais azana na kota ipen kota triangle yo na loba na wela na ndako kende ko sa nini na 20h na wela na ndako ko sa nini ko négliger ka poto 300 francs no malin mais na ko maka côté ba rompe be bitabe na l'équipe na Natali yo ka groupe 5 côté 5 ko na talité déjà l'équipe budget na ko côté ba 100 200 300 oya 100 pondre kuba makasi na bio na koleka libuma na monika ya 300 Natali ka tinga bisoni na temi na sala batu basomba bakene bona coach ya dossier ndire mutasoni na sosenga wese taka batu basina Natali ka ngana bika excuse est-ce que na goza oya mwa ba futite yo kai moko tala ngwana na pusu na bine 300 yango na kota na pusu na pesa babala mukongo équipe nationale ebeba likolo ebongana se ebeba likolo na lia banda munda mwana ko bimata na régime obi ke bitabele kitina sebenda posa bitabe bima yokanga ekoki na kita na pusu bwe na melama inokite nzela mise fungwa nazo kabola bitumba na nzela na bi batutelaka babundaka te eza pays union ko eza Congo ya mboko yo tanga ye tala soko tondo kozala lese ata bafingi okipe te tabolole na telaka ya koseka na dara sazi oyo mboko tito silikaka nzala tala
zala piakera na yebiso na kuta nango ngana tambola piaka watoze sanga bako tuto na mutu ko tambola principe atutanga komona piaka o esinza nzoka nde posa liwana kende passe eleki na pays posa ba bomanga sana yeba yo so lule bemba muninga ngo na zata okola ye ngo tala omoni mboko yo ko vive na Congo sa ko ndambo ali felo yaya yomo na yina mutolo bananga bon appétit opianga bon appétit premier likuti no zo dundo ndire kinini na biloko oso lamba biloko zo yina ngona ne belite na mona makamungai na uta wenze ma mweshere ko bomisa yo obika okufa na poison yo moko na kenda wenze na 6 na eza kombe ba 800 francs pona beti calcul na olamba nini na kenda wenze oka na be yo yebi na somba soki ndunda soki nini na meko na oza na moto ba voisin ko tuna ka moto ndire likambu mama ko sisi na njoka na sisi na papa na ko chauffeur su oyo kanga mo na osi ko ka moto nanga yo pe mboka yaya tala osole na retali ko c'est la moto équipe nationale lopango mboka te biloko na moto lingebela tango na beti tour na pompe na yoika solo makoso ya voisin et comme si biloko nanga gubololo ona za kolamba mama na olamba biloko na zo bala lokola ebembe mboko en tout cas on a tanga so kanga na ofungolo ba périmètre omoni Congo ko yabi yaya te Congo comme une danger tala kutu basoso kala za so ka 10e mima 13 bana 14 bana tala basoso le so ka 10e suka bana mibale moko kufie moko na nzala musa tikalika mbamba na mama comment soso doser ko bota ai conjoncture aboya tika na souci na oseka nanu awa omoni mboko yo tala bambwa nyonso toka ngale na singa oropa sasa koma mesha komi ndezo zoba kolia izate mbwa komi bolole yo rappelle moko na monake mbona biso méchant na okele la mbwa ngabite akukufa méchant te azo senga indépendance bo libérer ba kendo lia ata na balabala mbwa zo kufa yo ka message oyo faut ka mbwa mbwa za méchant ozakele lelo te mbwa za bitina baby na salini na lopango mbwa eleleli oyo mboka nous sommes baka conjoncture à pays mboka nini mwana mukia azana mukia otindie na 100 francs somba biscuit azoboya mais soka moni manyoko azo sepela somba manyoko mwana poni manyoko makambo eza guerre moni Congo botala ngo petete awe indi mwana nini azana 3 ans azoboya kolala pe bike lokwa biloko tiraki na nzungu baliete ngana kolala fante po bako silisela nga ya yango yo kama mwana toya kanje ya moko yo mwana ninyo mboko dala challenge na Congo bar poto atembe yo na biso Congo comme une revendication mo ma sécurité ndeko nanga pays nini soki tala bandeko la bazo kulumba fufuse ba monio bazo mona ko ennemi aye na kuta nango déjà to kuta na kate ngabe na ke notala mutuka l'air fragant ngana ka 11h te po tu nanga lokwa radio na kana l'air aussi minzeta fufu mo kima a fragant lokwa kai wasoka na koti na monika boy ata lobite na ko lobisa yo mama koko bwa mabeka ngana tala kabino elobeli esengo wana tana moni mwana na ebite fona tombola yo yakoli yo kai oyo mwana ngate mwana voisin yo ngako kana yo sola mikila yo tala so lingo kola na Congo sala loko na loba longola mineno zaka nango okufa ko tala yo ba collection na tala Congo zamboka mo foeba omena loba comment yo ketala batu ba lieso ba peso 3000 francs ba ketiko na repose se pelo mata taxi oro za ikutu na nzalo kendo tala bango makolo ngana lingaka teso ne ko talo lie singo pesinga tiko tika ngana re na kanga guti zongawa ngai bisayo
na pesa ba piste clé et puis batu ba lesaka batu bana ba kia c'est le examen d'état boni ya filo mako ka sai kaka oso le singe kokitika na kini na pesa ba piste vi na song sakaka linga nzambe numéro 1 de 2 linga yo moko ko kabayo lokola mbekate oboyaka musalo vanda bato balukaka ko makosenga bango lokwa mutu moko asanga tala eza risque na lobaka chaque fois ndimanga nzambe apambola jamais goigoi na loba vérité oko ndimanga goigoi ya na ka pasa bisenga senga tongaka bato oya azaka coopéra azaka na tako kiplike via mutu te na loba na yo difficulté ko kutanga momentanément metika nga libela te yo so mona courage afandre masolo gouvernement ok nango wa souci neka mvule beta te tonga la mkake ndeko copie ba courage bikenda ke nanango cholo te pour viki sa chaise ezonga solution ye na mona moi c'est avoyou o balala ne toko basi nyonso batanga na quartier so monika linga lamba ba ko fundike suki pour abike so ko fundike ko zama lipekaso ya soso attaquant koyeba ko zamboka ba challenger na bana ba mike eloko so boma yo ipanga sukala 100 francs attaquant moko et puis sukala 100 francs somba pas moi si abodite hein so que somba sukai na boutique au moni muto ba kebenga moteki na ndako ko somba te achepa nyoko la ba client sombelaka muto ata batu bazati afanda zotala te TV moteki ya malonga ye yo et puis somba mi pa ba wara ko ba tiaka ba saki belé libanda sukala 100 pesa kwa ya 300 ba boutique mike oza ka soko somina no mérite to so boa ko akede boro eza kilo hein pe ba jango ata moni ba loso na kati e uti kune ko zonga kuna na pesa ba pisse ko somba mili kite e ko bebi sachet de passe duwaka 100 francs somba nguba boaka bango na tia ruti ka bango loko sebe e balinya de dindaki sko ba biki na excursion likolo seli pesa mulai ko benda ka trombu matengu be ko sila no fula bango loko seya boye bele bozonga na posta mi bale na pesa tekitala na l'action na kolia yo za bébé hein na ote yo kokola na Congo soko lingo yo kanga challenger ato moni patron aleka na kwata Congo soko soufa na Congo reba makamna zoloba na kosi oza bar poto kana so kama yo nzambe elaksanga direction na 34 ans ndeno tambola ko bunga te pona ko bunga no ba direction ni ne bo sakana nzambe hein na moka koksi 42 ans so ba na combien orphelin ba para ba kufi orphelin na 42 ans ba ba kufa na jinini sakana yo na ote ya yo ya moninga na ibaka ke nzambe nda changa simba te nga kolonga na koboya nga te ba faute na sala ese ko la formation pepe sanga sagesse o etali lobi ese nga na nzambe seka na onga metikela nga lobi na koma to kutana yo kanti ko baba les akulata faresa kitoko jamais kupa mudinda mena makolo jogo ego yebana sakana o mboka ya na ebi soko lingo resi na visa lokola muto ba meme na bar so muninga zo soma masanga yo koseka na ba cigarette po mona ko bosse dépense bino mi bale yo o pede bouteille na bimini banda na loti shimboko na chona munoko pa na perisi tani koma na tongo to mimaki na to panzaki na dépense ya concret so peut yo saka dépense yo moko yo saka biso mi ba influence yeba vie soko moni ba bengi olia na mutu ko lia to lobate akotanda ko so dunda ko pekso mbala sima tango ngo kata liquide cheke nanu alingaka mingi ni soko alingaka bale kota masola bale ya ko kota na diction sama masolo bando dunda mi tango ko sila monika ko kanso bo sisi na mi ba nzoko pile na CC ja Congo na peso ba piste clé ya ko resi na Congo soko yo kinga na ofuni ba document ko ya na Congo mai te o mona Congo munene zalo ka ba biso ngata na ko tala yo tala na beto ba chemin ngana kenda ko tala mutu ngaso na ko tala fana ko tala lopango na chekaka na porte na tala na place balamba propre boy côté balamba ki ba kombi ko bunga te na balambi te e bimela mutu moka na porte ko bae na ndena ko yeba fona leka na faux poule nga ko bae kaka na yeba kana ko bae e bae yo ya désespoir poko bae mokate saka lokwa muchope bima ata zokosa
nasuka baningisaka muturo kwa matanga awa soma ndika muturo awa te lega tala nawe biso tester ya via ya koya biya ya te okendo 500 fois noyaki nango atiko notika ngo pamba yango moninga naloba 2022 yokanga ni naloba otanga te talinga te zala courage longa na influence ezanga tina dignité na okotika ngo te pa mutu nyonso soki mutu abengo na musala salela ye soko bando tuna makambo ya vie privée boya comment na oselo musala tuna ngo bota bana combien na personne nombre abano bandio yo komoza na musala malonga to boti bana ebelebwe wana combien jure na kosi tombokela ye mutu apia mbana eza nzambe tala na bano clé zanga mbongo tika na dignité landa place ko pesa ke bana bandeko azaka fa pesa mbongo fo mwasi na zala ba cholo na fa ba pesa fo batu na mona bango mutu bokolane na piaka meko za mbongo ke tala ye ndenge azochona libando telema lokoko kosenga nyongwa mapa nzoka ndeko na propre na mona ko alingaka te bakata epongi mais so batu musuba ya zola mukamba mbangu ndako abongo ko ya deux fois te oza ridiculiser et bongi première fois que tala ndeko a présenter na honneur libosa mwasi na ye omende konanga yo atana sate yambaka malam kilo kosa mais so dambe likolo na mwana ana mukando tuna ba question en français quoi espion. Pourquoi tu viens souvent ici? Tu manges beaucoup hein. C'est que bah c'est là que au réunion babita lokoso aye mwana yoki. Parce que alors mwana bomba kata bando tuna yo. On a tu vas chef faut faire tuna. Tu vas terminer ça. Voilà, ce montant quand ça a tu as grandi hein. Akoli comme une question hein. Mauvais mayo. Nous avons des moines oso kenda otamu to so bango kutana mwana na te akende classe oso kosa na linga kae nzoka ndi akende tala nzamba pambola nao na lobite na loba ka ba critère ya vie ndenge sambwisa kabiso kolanda ngote zama ya moto objectif ya vie utana nzambe kotala ka condition vie oyela te kotala ka place sola la tende ngo solia te soko komi lobi na courage ayebi yo makelela bato soko ba supporter o chebi te ba wolola soko chebi ba changer langage olenga nani neti ngolenga nani ngamo kolonga na osuki sao na bike erreur na sala na uta na ina mbolongo na ngana zwaki pe bizozwa olena somba kwanga na ngana nzela ngana bite na keka pale na lamsaka ekolo pesa na bonus na kota lopango bena monika banani ba okita nzungu sika ngabe lambe ndana moni moto vidi seki fe batondi petite fille morazana na bika nani azana kwa ya John gabi oh chela ngama fufu na lamba maana gabiga na eka na ninyo moko pecha chama fufu wabi fufu na pesa 1000 fa kenda usomo na tala kulme si na taraka et son alobaka na ngao na déjà touchanga na lala bien te et si te tinda sani na bika na baby si makambo tinda sani jamais yo ko bande pa John nzungu na yo yango yo oh ngani so loba na longo se mabite e makokota mususu yo pe yango wana ko bande pe la test ya ko meka yo so ko bika tenga na nzala te wana so bande kumisa yo na lupango na linga ko makasi wa mwana malamu yo foza apenda na oria na classe ponga mwana récupérer na misapi na kosi tinda san quel mauvais rapport tous associés nata pene na sani tala kut na tinde senta baika na ngote nata imo na sani na bango na yabo tala ai sa ekoki boye yo nganga sala kande omoni quelle trahison oh na lala bien te ata sangwa liwe ka boyete tout aka mutu boyete na tout ama na nimba te butu mobimba tala na lela bino nzamba pambola o na loba be ko ya difficulté so kota na rompo ote o komana ngo so kota na rompo komana makambo eza saka na Congo weza mboka mi sete msuna miri bakiti matama likolanza lozo mona bango yo moni bandeke bapumba su group o ba pesa ngai pembe kamata mwendo bapumba lisusu ko pumba lisanga tozotonda te mwana sakana mapate ko mapolelo kwa mboke kota guerre na ba mwana ba motamba kote mwana ba soso po batonda ba pumba likolo baliani
sakana yo ngati banzi nyonso kutana na mesa no bauti wana miso bauti kingabwa ba ko kutana wana po ba mateno bagaro quartier nanga traîner ote mama o traîner nanga yo mboka so yo mutu se ma vina masekita ko kufa nzamba pambola na lela bino tu fort mbote na bino balandi ya Noël même TV vraiment a bozo landanga isa bino passer je te le pété bo s'abonner d'abord massivement bo liker bo cliquer bo kota na memeli bino to le pété 2022 ndeko nangai yeba yango na zo banda bo o mato kita to na mukilo to senga te bakute bisoko bacha bisoko cha nani robeta tolo yende kolo mukili pa pesa baninga faut trouver raison. Pourquoi mukile za mboka moko mutu na mutu achama selon za medenga cha mais to kuta bikila batu musuba imposa to la nanzela comme si bangonde ba kana nzambe nzela moko pa chalwa ana loba wa pesa nga matoi fi eza bagarre moko esila raté soko zonti mutu na sama belete de ronanga calcul ya vie ba betela opete mutu mususu ba ko expliquer vie mais e rosimba te soki moko kuta na conséquence te a pena ngomonia kokoma mutu na vie n'est pas dit que soko tanga kitende ko rupe vie kotanga eza moyen o babongisa pona mutu toza na facilité yeba mukili pe yango ndeza na banzele pe saka lipa avant mais kotanga pete n'est pas dit que sangi tina na miso bato soko yebi ko yebela oyo za o découvrir yango e repesa lipa po zu kimia na vie 2022 mwana mwasi lokanga bien kobala eza ndengo kanisaka te libala eza kitoko na propre na bilamba te libala eza d'abord comportement yokanga bien okoki kobala ministre okobala voyou mobali nyonso aza na bakritère ya mobali soki teme na bandi nano fana loba pourquoi miseleke te ya basi balandaka mibali te kaka mibali balandaka basi pourquoi basosa ya basi balandaka mibali te kaka mibali balandaka basi pourquoi nyama lokola balion ya basi soki bakangi nyama mobali aye batiki kolia bapesi ye privilège akangela bango mapangu wapi yokanga très bien on a oloba eza soumission ya makambo ndenge eza hiérarchie soki oyebi ko respecter mobali te ato tanga koleka ye ato kuti mobali na famille pauvre soko lingaki ye kota na se ya bokonzi na ye n'est pas dit que amonela yo yo za na droit koloba oyo lingia yo kame mingi yo kaka mobali ata otanga koleka mobali maloba nende saka na kilo koleka ya mwasi zalaka na soumission ya kobomba bafocha mobali libosa bandeko na yo to bato sino te ata bobotane bana na sako sambwisa ye wana akoyepa kosima nzela ake neti babiso oyo yango nazopesa bapiste clé mobali mpe soko oza na mwasi salaka tu avec sengwa libanda tuta yo osepelisaka mwasi na bana koma yo kozwa mbongo ozosepela olangwa opesa bambongo moko bibamba mpo alamba na moto ozwa na solo kwiti baréclamation ebele tomwana makambo mwana na yo propre azokende na coupe na classe lokola etoboka lipapa mwana azotya fille de fer mais yo tata na yo oza biloko wana tu eza basine ya mabe na vie yokanga mobali fo sepelisaka mama a partir ya banefiske ata bayebi ke osalaka te mokolo kope kobeta esimbi yaka nango tikaka mpe excédent kolingaka to kontrolaka mwasi mingi soko osimisa ye bambongo moke ekreaka badega ezongisaka na makanisi ebele atuna soko obala ye to te mpe kotisa banostalgie apiaka barapport na bakamarade ti okoma mpo bamama balembisi ye motema akimi yo soki mpo oza piaka makasi kogangelaka mwasi mingi to kotya libala lokola asingelingi katana oyo azoyokanga nazopesa bapiste clé 2022 contrôle kote omonaki pante esimbaki te échange soko oyebi kobatela makambo ya lelo te yoka naloba noni mpo comprendre yoka omoni 2022 eza kwa 2021 2020 soko oyebi kopesa yo moko sérieux kotosa yo te mpo bimisela oyo okozala na eloko te na vie nangi naloba nini 1 nga nayebi ke 2021 manka na tambo na bakompani bazonyokolanga mingi na salaire ya mokie na place ya komitika nasaka misala ti babetelanga maboko naza courage mais na basalaire moko mame nakoya kokufa ava likola misala pasi bakosiki balenga na famille or soki naza na appui na vie te moto akokabelanga aza te nakomipesa valeur na nga moko na mote na katelinga moko ndelo 6 mois na mipesi na kompani batyolanga me nazwa mbongo nasala ekonzo ntango nakozwa mbongo ekomi $20 50 30 comme ça na longo na musala konyokama wana na mipesi autonome na mipesi structure ya kotisa nga moko na schéma
ou bien nasalanda baninga na nzela mai ou bien nasala boutique moko ba papier mouchoir na ba cabine na fungola to na koma ko sabi nde baninga bakenda kazandu apaye lamba akena terre bongisi atia ngo repassage pour que noteka apana le fisc ou bien nakena bazandu bagambela na sombi batombola ba ketch nakena bongisi na tambusi na tekela batu na quartier bénéfice na wala bano ba piste clé yokanga ana loba Congo ko bongeza sino makamba minene te à part mataba politique ko bonge komika na ba coup de main mikem ke bosomo na pamba yango so bomba Congo telema soko lingo tia teme na rebisa yo comment tozole la misale ezate mekena ba bar na pokwa tous les bars ezaka plein comment batu ba texte masanga na ba compagnie masanga ba bagetin Congo eza na pasité po ba kiva masanga chaque jour les aussi là banani ba melango ba utaka Brazza Angola bato ao yokanga ipanga sukala 100 francs ataka moko et puis sukala 100 francs somba pas moi si abodité hein soke somba sukai na boutique omoni muto bakebenga moteki na ndako ko somba te achepa nyoko la ba client sombelaka muto ata batu bazati afanda zotala te TV moteki malonga ye yo et puis somba mi pa ba wara o ba tiaka ba sake belé libanda sukala 100 francs kwa ya 300 ba boutique amike oza soko somina no mérite to so boire kwa kede boro eza kilo hein oye ba jango ata moni ba loso na kati uti kune kozonga kuna na peso ba piste ko somba miliki te Robert sachet de passe. Nous avons 100 francs sur Banguba. Boaka bango na tia ruti bango loko sebe e balinya de dinda ki sko ba biki na excursion. Likolo. Celui pesa mulai ko benda ka trompe matengu be aussi la no. Fula bango loko lo seya boye bele bozonga na posta mi bale. Na pesa tekitala. Na l'action na kolia. Yo za bébé hein. Na ote ayo kokola na Congo soko lingo yo kanga challenger ato moni patron aleka na kwata Congo soko sufa na Congo reba makamna zoloba nakosi oza bar poto na zo kama yo nzambe elaksanga direction na 34 ans ndeno tambola ko bunga te pona ko bunga no balaksio direction ni ne bo sakana nzambe hein na moko ko 42 ans so ba na combien orphelin ba para ba kufi orphelin na 42 ans Regarde kufa na jinini sakana yo na ote ya yo yango moninga na ibaka kenza menda changa e simba te nga kolonga na koboya ngate ba faute na sala ese ko la formation pepe sanga sagesse o etali lobi esa ngana nzambe seka na onga metikela nga lobi na koma to kutana yonga ti ba bale esa kuleta faresa kitoko jamais kupa mudi ndame na makolo jogo ego bana sakana o mboka Yaya na ebi soko lingo resi na visa lokola muto ba meme na bar so muninga zo soma masanga yo koseka na ba cigarette po mona ko bosse dépense bino mi bale yo o pede bouteille na bimini banda na loti ja chimbogo na chona munoko pa na pelisi tani koma na tongo to mi magina to panzagi na dépense ya concret so peut yo saka dépense yo moko yo saka biso mi ba influence yeba vie soko moni ba benge olia na mutu kolia tolo bate akotanda ko dunda ko pekso mbala sima tango ngo kata liquide cheke nan alingaka mingi ni so alingaka bale kota masola bale ya ko kota na diction sa masola bando dunda mi tango ko sima monika ko bo sisi mi ba nzoko pile na CC ja Congo na peso ba piste clé ya ko resi na Congo so yo kinga na ofuni ba document ko ya na Congo mai te o mona Congo munene zalo ka ba biso ngata na ko tala yo tala na beto la chemin ngana kenda kotala mutu ngaso na kotala fana kota lopango na chekaka na porte na tala na place balamba propre boy kote balamba ki ba kombi ko bunga te na balambi te e bimela mutu moka na porte ko bae na ndena ko yeba fona leka na faux poule nga ko bae kaka na yeba kana ko bae e bae leo ya désespoir poko bae mokate saka lokwa muchope bima ata zokosa na suko bandingisa ka muturo kwa matanga awa soma ni mtu awa te lega tala na biso tester ya via ya ko ya biya ya te porque no 500 francs no yaki nanga tiko no tika ngo pamba yango moninga na loba 2022
yokanga nina loba otanga te talinga te zala courage longa na influence ezanga tina dignité na okotika ngo te pa mutu nyonso soki mutu abengo na musala salela ye soki bando tuna makambo ya vie privée boya comment na oselo musala tuna ngo bota bana combien na personne nombre abano bandi yo commence na musala malonga to bati bana ebelebwe wana combien jure na kosi tombokela ye mutu apia mbana eza nzambe tala na bano clé zanga mbongo tika na dignité landa place ko pesa ke bana bandeko za fa pesa mbongo fo mwasi na zala ba cholo na fa ba pesa fo batu na mona bango mutu bokolane na piaka meko za mbongo ke tala ye ndenge azochona libando tele meloko ko senga nyongwa mapa nzoka ndeko na propre na mona ko alingaka te bakata epongi mais so batu musuba ya zola mukamba mbango ndako abongo ko ya deux fois te oza ridiculiser et bongi première fois que tala ndeko a présenter na honneur libosa mwasi na ye omende konanga yo atana sate yambaka malam kilo bosa mais so dambe likolo omana na mwana ana mukando tuna ba question en français le quoi espion. Pourquoi tu viens souvent ici? Tu manges beaucoup hein. C'est que c'est là que au réunion babita lokoso aye mwana yoki. Parce que alors mwana bomba kata bando tuna yo. On a chef faut faire tuna. Tu vas terminer ça. Voilà ce montant quand ça cadé, tu as grandi hein. A coller comme une question hein. Mauvais mayo. Nzonga de mwana ene. Osoke nda otamu to so bango kutana mwana na te. Akende classe. Ozokosa. Na linga kae nzonga nda akende. Tala. Nzamba pambola. Nao na lobite. Na loba ka critère ya vie ndenge sambwisa biso. Kolanda ngote zama ya moto. Objectif ya vie utana nzambe. Kotala ka condition vie oyela te. Kotala ka place sola la tende ngosoli ate. Soko komi lobi na courage ayebi yo. Makelela bato soko ba supporter. Ochebi te ba wolola. Soko ochebi ba changer langage. Olenga nani? Neti ngolenga nani? Ngamo kolonga. Na osuki sao. Na bika erreur na sala. Na uta bi uta. Na ina mbolongo na ngana joki pe bizozwa. Ona somba kwanga na ngana nzela. Ngana bite na ke ka parler na lamsaka ekolo pe sana bonus. Na kota lopango be na monika banani ba okita nzungu sika. Ngabe lambe ndana moni moto ofidi se ki fe batondi. Petite fille morazana. Na bika nani azana kwa ya John gabi oh chela ngama fufu na lamba ah imani gabiga na eka na ninyo moko pecha chama ya fufu wapi fufu na pesa 1000 fa kenda usomo na tala kulume si na taraka et son alobaka na ngao na déjà touchanga na lala bien te et si te tinda sani na bika na baby si makambo tinda sani jamais yoko lo bande pa John nzungu na yo yango yo oh ngani so lo ba na longo se mabite e makoroto mususu yo pe yango wana ko bande pe la test ya ko meka yo so ko bika tenga na nzala te wana so bande kumisa yo na lupango na linga ko makasi wa mwana malamu yo foza apendana oria na classe ponga mwana récupérer na misapi na kosi tinda san quel mauvais rapport tous associés. Nata pene na sani tala. Kut natinde senta baika. Nana ngote. Nata imwe na sani na bango. Na bo tala. Ai sampe ekoki boy. Yo nganga. Sala kande omoni. Sala kande omoni. Quelle trahison. Oh. Na lala bien te. Ata sangwa liwe ka boyete tout aka mutu boyete. Na tout ama. Na nimba te butu mobimba. Tala. Na lela bino nzamba pambola o na loba be ko ya difficulté so kota na rompo yote o komana ngo so kota na rompo ko mina makambo eza saka na Congo we zamboka mi sete msuna miri bakiti matama likolanza lozo mona bango yo moni bandeke bapumba su groupe o ba pesa ngai pembe kamata mwendo bapumba lisusu ko pumba lisanga tozo tonda te mwana sakana mapate ko mapolelo kwa mboke kota guerre na ba mwana ba mo tamba kote mwana ba soso po batonda ba pumba likolo baliani sakana yo kanti banzinyo so kutana na mesa no ba uti wana miso ba uti kinga bwa ba ko kutana wana po ba mateno ba garo quartier na nga train ote mama o train na nga yo mboka so yo mutu se ma vina maseki tala ko kufa nzamba pambola na lela bino tu fort Yasika eye Noël noble
TV, Noël Noble TV. Makamwa sika, bagaga sika, bafima sika, koseka ayogo, saone, Noël Meuble TV, Noël Meuble TV. Ne pour moi mission besoin succès. Hey Meuble TV, mais un Meuble TV, saone, saone, pour moi on a bimelo live, on a bimelo tout compte. Là, balobi, il y a le sika 2022 mamba sika. Balobi chaîne eza moko. Hein? Noël Meuble TV. Maître du temple, mais Noël Meuble TV, vous s'abonner massivement. Tout le monde va star na bino mboka bokomona mamba bien be mission ba gag. Vous s'abonner massivement na Noël Meuble TV. Noël Meuble TV. Noël Meuble TV. Vous s'abonner massivement, c'est facile comme bonjour. Sauf que quand tu as un on a s'abonner, cliquer quand on a tap direct aux la page. D'abord s'abonner massivement à Noël Meuble TV. Noël Meuble TV. Noël Meuble TV. Moto au Saranati. Batunyo sur le décor il aura. Vous s'abonner. Manière yon l'accent qui bolinganga. Ça, ils ont s'abonner à Noël Meuble TV. Personne s'abonner yango na Noël Meuble TV. Na Noël Meuble TV, tout la navagade, émotion, ba série télévisée, ba chronique musicale, chronique politique, chronique sportive, chronique chroniqueuse. Awa na Noël Meuble TV. Awa bagag d'émission makambo kitoko na Noël Meuble TV. Kitoko. Noël Meuble TV. Donc deux fois tu peux pas s'y. Donc tout le artiste pour mon n'est pas Noël Meuble TV. Ngakutuko avant que ne se soulager na ke s'abonner.